Bon, mon ami de les trans et les beaux gens transité. Et beaux gens transité. Oh, ils vont voir le sabre. Regarde le sabre. Quoi? Té, kasi ni ai bo moni wana. Regarde le sabre. Kisasa nga sote muto muzaka mu sote muto te apare kaka juro na mutaka mboka na yaka na mutaka sote muto te ngomeli wana ye sote muto akani biso la logique des choses tout ça moni c'était prévu na bima depuis kala so moni na vandi parce qu'ils a sérieux ils a papa depuis il y a 4 mois na Kinshasa ndako na température changeant ndako kuma mal à l'aise température kulisa kukazana papa ndaba mwezi ubiwa kasi yawa température mwasi nanga akoma mal à l'aise ndako kuma mal à l'aise pour le comportement na kwa nazo sepila atamu kipi comportement nazo sepila atamu kipi papa comment est-ce que yo oyi na ndako ya mona na yo comment ça biso mal à l'aise et ça ni papa nasali c'est que yo makambo yo moko sala ozo tenir compte na moté que osala mabe faut bando yipso kwa mwa mkie que papa omoni on te ko c'est qui awa on ke boko c'est qui papa ata yo moko na logique des choses nina yamba jo awu te moko na sala mpilo ya mali mais papa ici de là non papa non janima makambo yo bandi kulobana ga tata yo ibandi lelo te non na ka ko bomba ngolo mbona moko mona ko mibele aux 8 ans kaka papa ngachukuna bibi ne sima nga desordre yuno mwasi nanga papa ngachukuna bibi desordre ne sima yuno mwasi nanga iziru rezi ya ibite ngatata yo banda na utemboka mkola libusu mwasi ne yo pesa kanga mai na oyo nini oyo mona na kati choko vere ya ibite epanjana ka na libele ko mususu na salate mais yo sangi juru yo na mwasi na yo na mwasi na yo iziru rezi yo lelo za kote la mwasi na yo bosani bakanga tata yo na salate kote ni mwasi na ngate yo za mukolo yo za oza mukolo papa quand même faut ba quand ça na mwasi nanga faut ba discipline zala mwasi na ko pesa na ba rapport ya yo te ko mo ko mukie ba tu le biloko boy OK aussi o le biloko ya ba tusu o lié ba o sala boy o panti ba faire koto papa ta yo moko na lembi eleki belé zilona eleki belé bien yo za ko bosela makanga tata yo na salila yo oza ko perdre toni oza wa uyemi kama tata yo na salila yo J. Usela mani. Makambala selo yibi. Tela. Ah, tel moi les ko perdre. Oza ko perdre. Okulobila ko na fe. Ngana za kutuna kutimboka na yeba taxi ba sanité na bosse na yena visani batile ko fufu na ndiango ali ko problème. Non papa usala. Qu'est-ce que c'est ça dit? Usala ngoto. Oza makambala selo la vie. Papa. Makambala selo la vie yebi yango. Pourquoi on peut le baloka que lo ba moko na usala. Na tuni yo makambala selo la vie. Ti ko ba selo la vie yebi yango. Donc on a yo sala on a parce que on n'a pas usala ngana. Na tuni yo bien la réponse. Makambala selo la vie yebi yango. Ti ko ba selo la vie moi c'est mon yo. Yeye makambala selo la vie. J'en ai marre papa. Té. J'en ai marre ni. Makambala selo la vie yebi yango. Ah, moi. Je l'ai quand même les animaux moi. Toi c'est pas toi. Papa soki ekozalaka likambo na selo na vie selo nga facture soki ekozalaka kama on autre na selo na c'est que je me suis obomanga po osela ngelo mo boyi na vie lokola na boyi nga na risque pe vie na etake mo mobali na moi c'est nga comme mal à l'aise c'est la facture nyos o ko ja o sela nga na vie na pesa pour moi c'est très à l'aise la comprendre si le là je sais ça farti ah ben oui. Pourquoi il ne va pas voir au Sénégal dans la vie, au Sénégal dans la vie. Ce qui est que nous coupe paix parce que au Sénégal le monde. C'est quoi ça? Au Sénégal parti. Au Sénégal parti. Mais ça m'a facture, n'a foutu à nous au Sénégal. Donc il y a la bogola yo, comment la nuit sur la bogola yo au Sénégal les locataires le Sénégal parti. Déjà normalité. Il y a pas moninga la comme un orgueil sexuel. Pourquoi? Pour pas nous toujours botter les lots. Comment c'est possible yo yambi papa na yuna ndako à cause de moi si on va nous le dire papa tu fais le dérangement dans ma maison pourquoi à propos si le reste mon gars les là comme mutu c'est rigolo moi si les talaga comme mutu pour si ya ngare bobe ya za kuye sanga na sali la farti ya ndeni ngana bogola ye
petit azala bébé azala mwana mokie babinervari natangisa ye bahôpital nakotisa ye baklase natangisa ye bilamba nasombele ye ekulia nalesa ye nazwa nyonso olatisa ye nani nyonso nalesa ye nasala fala na batransport namanaka kufutila ye soki toza kobima na ye osala farati nyonso mpo na mwasi asali barapport afuta do ye mwasi azwi mobali abandi kosala ye rapport asali mobali rapport asali mobali rapport etondi mobali amonike tukana tondi na rapport oyo ali kanda rapport wana abandi sikoyo kosala ngo mpe yo papa non je suis fatigué de toi en plus ye mobali aza kozwa rapport aza kobosana redi amisa yemba bafami na botanga na bango na pona bango te tata botanga na pona ye te mama botanga na pona ye te bandeko na botanga na bango na pona bango te mais mwasi na bala na pona ye oui normalement mais yule mwasi oyo aponi sikopenga na papa robaki eloko mosa nini mpona rapport ya mabe faux rapport mauvais rapport na fi toza na rapport ya malonga na barapport oyo inutile eza kopesa barapport ya mabe koma yo mwasi babali yo na mbongo mobali baya kolili oyebi te moto akolisi ye tatele ye ayebi kokolela mwana ye yo mwasi oye na yo okuti bango ali obandi kopesa barapport rapport monotonie ya rapport et puis makambo ya rapport eza kaka yo na mwana yo te sikoyo lokola tosala ye osala facture mwana oza moto ya mbongo silese ngai kolala epa na nga ezalaka nango problème te kotala kaka biso neti toza mibange boye ngai mpe ne ndako ata provision moko ezalaka nango te eloko ya kodiesa te kozwa ya pasi na kondima engagement na yo okokota na ndako boye kodiesa te funi ya nzala okoki kokufela nga mpe molere ye papa ebomi moninga na ye mpo na nzala sala boye lokola mwana aza na mbongo ebele ndima facture wana banda kokomela ye kobokola oyo longoleka facture moko koluka oyo lukai na mama na bango wana kotieli te eza ekopeshe ozwaka ta kotia na facture te ozwaka ta Obligé. naobima na okenga nga pali pai ya kafiere naza na bisika oyo nga nayebi ke na kati moke kuna nayini natala information moko ntango mosusu bokokamwa bomona ngo ebimi lokola étrange elengela bible bozwa yango étrange te bozwa yango étrange te oyo bomoni wana na chambre nga mutu nasali yango quoi te kasi niayi bomoni wana nga mutu nasali yango naza siri mpe naza koreconnaître mpo yo mwana nanga silolage osenganga nasaila yo farti ya ndenge nga nabokola yo mais nga natali farti yo osengaki ntango mosusu kanisaki kobima ya mbongo
ngai bite na sele fartire bongote na sele ka fartire ya ba antipose oh ya ba ndako pose lenga ndela zali kimona sene ile de bien e bandeli na bandina mbeto na sumbi e mkono soso ya kukuta nga na fima mabele moi sine yo kwa yo ko fima kama bele mama yo papa sino kazi ngati na sali yako sino kazi sino kazi nani na mesali te bota na sala kati les jours c'est ngona na ko emisa yo uzomona na misu na yo uzoka na matoi na yo papa na za ndo ya kolia yo mutabota yo aulianga te kusugula kama ngapo aulianga te ye kusugula amuta aulianga ko de na feki yo aulianga te ye binga te farti ya sela diga farti papa wa